Esalamaka te. Bato ya mabe babombanaka na moi, babimaka na butu. Balobi nini? Totika lokoso ya kolangwa masanga. Toboya kindumba na makambo ya soni. Toswana te mpe toyokela baninga zuwa te. Wana na 13. Tozala na bizaleli ya malamu. Lelo bizaleli ya malamu eza susu te. Ekoma ya mabe mabe. Mpo bizaleli ya malamu ezali na moi. Na moi okoki kosala eloko ya mabe te. Mais lelo oyo bobaloli yango meme na moi makambo mabe. Kolangwa masanga te. Masanga ekoma kutu moto alangwe noki na bana mike bakomi koseka. Lokoso lokoso totika lokoso mais lelo lokoso nde eleki tolingi lokoso ya kozwa makambo nyonso kolia komela mbongo nini lokoso moninga na ngai alekeli nga mpona nini ngai mpe il faut nalekela ye ale bikotakota lokoso totika makambo ya soni kindumba lelo oyo kindumba ekoma nango mpenza bonjour Donc moto azomona que kosala kindumba eza malamu alors mokanda ya Nzambe na ba romain ezoboya yango. Kindumba na makambo ya soni, makambo ya soni lelo esila, soni esila. Bana 8 ans, bana 10 ans bakoma kosala makambo moko oyo ba mama ya ntango wana basalaki te. Mais lelo oyo bana 8 ans bakomi kosala makambo minene koleka biso ba mama. Toboya koswana, koswana, botika koswana. Toyokela baninga zuwa te. Ntina koyokela bango zuwa eza te. Tika po Nzambe aza na vie ya moko na moko na maboko. Yango nalingi kaka tozongaka kaka na Bible, totanga maloba oyo mokanda ya Nzambe elobeli biso. Soki oke na 14, balobi kasi bomilakisa lokola bato ya Nkolo Yesu Kristo. Tomilakisaka epai ozali beta tolo mwana na Nkolo Yesu, ngai oyo na bizaleli ya malamu. Nkolo Yesu bakangaki ye, bafingaki ye, asalaki eloko moko te. Mpe botika kosepelisa baposa ya bomoto na bino. Omoni epai likambo ezali? Totika kosepelisa baposa ya bomoto na bino. Eloko nde eleki motuya yango wana. Moto alingi amisepelisa. Alors babi totika yango. Vraiment bandeko na ngai. Totika totala mokili ndenge ezokende. Tobanga Nzambe. Tozwa nanu 1 Pierre 2 elobi na biso nini? 1 Pierre 2. 13. Tozali toujours kozonga kaka na makomi moko basali na Nzambe. Oyoki ndenge bakomi awa? Soki tozwi na 11 1 Pierre Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu, c'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya orphelinat Jésus est mon papa. Naye liboso na bino mpo na kopresente bino bana oyo bozomona na bilili mpe badifficulté toza nango nabandaki mosala oyo ça fait longtemps ya kobokola bana selon ainsi dit l'éternel mais badifficulté eza mingi difficulté ya loyer parce que tozofutela et puis difficulté ya kofutela bana minerval mpo tozwi tobandaki topesaki avance mais tikali ndambo. Nazobanga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na suka te. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancer message oyo na bato nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili, ndambo na jour na rond-point Ngaba, ndambo Victoire, ndambo Limete, et puis ndambo l'État apesi ngai. Mpona bandeko na ngai nyonso bacongolais, boyebi baréalité nini topase na yango na mboka. Soki nga simple individu nandimi kozwa bana oyo nabokola na ainsi dit l'Éternel, soki l'État s'est décidé, tomona su bafaser na nzela te, c'est difficile ya kosala ngo nga moko. C'est pour cela nazo lancer appel na bana nyonso ya Nzambe mpo na classe ya bana oyo, mpo na loyer na bango, kolata mpe kolia na bango. Naosenga na bato nyonso baza cœur sensible mpe baza na motema kosunga, basunga biso mpe basalisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene. Tokangami na université Kimbangiste, avenue kombo nango eza Marin numéro 16. Numéro ya telefone na biso mpona bato balingi bacontacte biso mpona badetail mosusu eza plus 243 89 72 32 229. Nzambe apambola bato nyonso oyo bakoassiste biso. Merci. Balingami na Nkolo, merci lisusu na ntango oyo topartage lisusu liloba na Nzambe oyo Molimo atindi biso tokoka kosolola mpo toyeba ndenge nini tozali kotambusa bomoi na biso na se ya moi oyo, makambo nini Nkolo alingi mpe oyo alingi te. Tobondeli na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Tika Nzambe asunga biso, Molimo aloba na biso, toyoka yango. Kimia na Nkolo ezala kati na biso ntango nyonso. Kolala kolamuka eza habitude te, kasi ezali lolenge Nzambe apesaka moko na moko ngolu. Makila na Yesu ezinga biso ntango nyonso. Totangi na Romain 13. Romain 13, tobandi nano na kotosa bakonzi ya leta oyo lelo tozosakana na bango, tozosala n'importe quoi, koloba n'importe quoi, kofinga bango, kotyola bango, alors ke toyeba nanu bokonzi yango eza ya bango moko te, me Nzambe nde moto apesa bango. Alors maloba ya Nzambe elobi nini awa? Totangi na Romain 13, tozwi nanu 1. Moto nyonso asengeli kotosa bakonzi ya leta, pamba te bokonzi nyonso ewutaka na Nzambe, mpe bakonzi nyonso ezali Nzambe moto atia bango. Nabanzi toyoki. Moto nyonso asengeli kotosa bakonzi ya leta. Bayebi ndambu te, me nyonso, pamba te bokonzi nyonso ewutaka na Nzambe, mpe bakonzi nyonso ezali Nzambe moto atia bango. Ti mokonzi azali wana eza Nzambe. Tokei na 4. 4 elobi na biso, pamba te bakonzi bazali basali ya Nzambe mpo na bolamu ya bato. Donc ti baza wana baza basali na Nzambe mpo na bolamu na biso bato. Boye soki osalaka mabe, banga bango, mpo bazali na bokonzi ya kopesa yo etumbu. Moto asalaka mabe, banga mokonzi. Donc elakisi kosala mabe te, banga mokonzi. Soki osali mabe, bakonzi bakokanga yo mpe okozwa etumbu. Baza na droit ya kopesa yo etumbu. Bazali basali ya Nzambe mpo na kolakisa kanda na ye epai ya baoyo basalaka mabe. Ti bakangaka bato, ti bapesaka etumbu, ezali Nzambe moto alingi ndenge wana mpo na kolakisa kanda na ye, mpo osali mabe, il faut ozwa etumbu. Tokei na 8. 8 elobi na biso nini? Nyonso wana ezali nini? Eza ozosala mabe. Nzambe alingi te tosalaka mabe. Nzambe alingi te totyolaka, tofingaka. Nzambe aboyi yango. Kaka na Romain wana na 8. Bakomi nini? Tolingana. Bozala na niongo ya moto moko te. Bobele niongo moko kaka bosengeli kozala na yango, bolingana. Oyoki? Niongo tokoki kozala na yango yango wana, niongo ya bolingo, bolingo, bolingo. Neti ntango oyo tokomi, tokomi ntango ya bolingo. Tolingana, tosala makasi. Moto oyo alingaka baninga azali kotosa mpenza mibeko. Yango moi lelo oyo monguna akotisi koyinana. Yina ndeko na yo, yina mama na yo, yina papa na yo, yina meme camarade na yo, oyini ye. Mpo na nini? Bayebi mobeko oyo Nzambe apesa eza tolingana. Moto oyo alingaka baninga azali kotosa mpenza mibeko. Ti olingaka, ozo kotosa mibeko. Makomi na Nzambe. Tosote na 13. 13 elobi na biso nini? Tozala na bizaleli ya malamu oyo ebongi na ntango ya moi. Alors moi eloko ya mabe esalamaka te. Bato ya mabe babombanaka na moi, babimaka na butu. Balobi nini? Totika lokoso ya kolangwa masanga. Toboya kindumba na makambo ya soni. Toswana te pe toyokela baninga zuwa te. Wana na 13. Tozala na bizaleli ya malamu. Lelo bizaleli ya malamu eza susu te, ekoma ya mabe mabe. Po bizaleli ya malamu ezali na moi. Na moi okoki kosala eloko ya mabe te. Mais lelo oyo bobaloli yango meme na moi makambo ya mabe. Kolangwa masanga te. Masanga ekoma kutu moto alangwe noki na bana mike bakomi koseka. Lokoso Lokoso totika lokoso mais lelo oyo lokoso nde eleki tolingi lokoso ya kozua makambo nionso kolia komela mbongo nini lokoso moninga na ngai alekeli nga pona nini ngai pe il faut nalekela ye allez bikota kota lokoso totika makambo ya soni kindumba lelo oyo kindumba ekoma nango penza bonjour. Donc moto azomona ko kosala kindumba eza malamu alors mokanda ya Nzambe na ba Romains ezoboya yango. Kindumba na makambo ya soni, makambo ya soni lelo esila, soni esila. Bana 8 ans, bana 10 ans bakoma kosala makambo moko oyo ba mama ya ntango wana basalaki te. Mais lelo oyo bana 8 ans bakomi kosala makambo minene koleka biso ba mama. Toboya koswana, koswana, botika koswana. Toyokela baninga zuwa te. Ntina koyokela bango zuwa eza te. Tika po Nzambe aza na vie ya moko na moko na maboko. Yango nalingi kaka tozongaka kaka na Bible, totanga maloba oyo mokanda ya Nzambe elobeli biso. Soki oke na 14, balobi kasi bomilakisa lokola bato ya Nkolo Yesu Kristo. Tomilakisaka epai ozali beta tolo mwana na Nkolo Yesu ngai oyo na bizaleli ya malamu. Nkolo Yesu bakangaki ye bafingaki ye asalaki eloko moko te. Mpe botika kosepelisa baposa ya bomoto na bino. Omoni epai likambo ezali? Totika kosepelisa baposa ya bomoto na bino. Eloko nde eleki motuya yango wana. Moto alingi amisepelisa. Alors babi totika yango. Vraiment bandeko na ngai. Totika totala mokili ndenge ezokende. Tobanga Nzambe. Tozwa nanu 1 Pierre te elobi na biso nini? 1 Pierre te. 13. Tozali toujours kozonga kaka na makomi moko basali na Nzambe. Oyoki ndenge bakomi awa? Soki tozwi na 11, 1 Pierre 2, 11, Bandeko ya bolingo, bozali lokola bapaya awa na mokili, bongo nasengi bino bokeba na baposa ya bomoto oyo ebundisaka bino na motema. Bazo benda biso matoyi. Ba posa ya bomoto oyo ezo bundisa biso lelo. Totala mokili ndenge ezo tambola. Kaka ba posa ya mokili. Moto azo kowela kaka amibongisa soki ndenge nini. Moto azo changer loposo. Akomi ne mundele. Mwana mobali akomi ne mwana mwasi. Mwana mwasi akomi ne mwana mobali. Mpo na nini? Azomona yango eza malamu. Na ba oyo nionso ba oyo sala comedie non eza peche tikala mwana mobali tikala mwana mwasi na mokili toza ba paya moto akotikala seko na seko na mokili oyo aza te mais tobosanaka yango na mutu ntango ozosala mabe ozo continue na mabe omoni kaka ke non yo nde kaka yo. Yoka, nasengi na bino, bokeba na baposa ya bomoto oyo ebundisaka bino na motema. C'est vrai ebundisaka na motema. Otali moninga olobi te, nga pe faut nazala lokola ye, nga pe naza kitoko te, nde naza boye, il faut na mipetika produit, natela nakoma pembe, nakoma mundele. O changer loposo, oyebi te que oza kofinga Nzambe. Donc Nzambe asala yo lolenge wana ayebaki te, yo nde oye ko corriger ye. Oyebi te oza komikotisa na pasi. Bozala na bizaleli ya malamu na miso ya bato bayebi Nzambe te. Alleluia. Wana na 1 Pierre 2 na bandaki na 11. Tokomi na 12. Bozala na bizaleli ya malamu na miso ya bato bayebi Nzambe te. Bato bayebi Nzambe te bakoyeba Nzambe nini? Na bizaleli na biso, yo osambelaka, zala na bizaleli ya malamu, tika ba posa ya nzoto, tika ba posa ya nzoto. Posa ya nzoto ezali nini? Ah, il faut nabongama boye, il faut nasala boye, ngai il faut nakoma boye, ngai boye. Oyebi te ke nionso wana Nzambe nde a permettre yo. Hmm? Po nionso tosalaka eza na mokano ya Nzambe. Hmm? Balobi ba posa ya nzoto totika. Yoka ya tozo continuer kaka na 12 wana. Boye ata bafundi bino ete bozali bato mabe, bokomona misala na bino, bakomona misala na bino ya malamu, bongo bakokumisa Nzambe mokolo ye akomilakisa na bango. Nazongeli hein. Na 12. Bozala na bizaleli ya malamu na miso ya bato bayebi Nzambe te. Boye ata bafundi bino ete bozali bato mabe, bokomona, bakomona misala na bino ya malamu. Ata bafundi yo oza mutu mabe, yo zala na kimia. Mpo misala no ya malamu ekomonana. Bongo bakokumisa Nzambe mokolo ye akomilakisa na bango. Balamu yo ozosala, bolamu oyo osala, bato ya mokili bakoloba no okosala mabe, yo kanga motema, yo ndima, mpo oyebi ke okosala no mabe moko te. Na kati no oyebi ke nakosala boye mpo na Nzambe na ngai. Nzambe mokolo ezali akolakisa bango polele, tala Oyo ezalaki mabe te mais ezalaki malamu. Totikaka Nzambe asala. Kaka na 1 Pierre, 1 Pierre 2 na bandaki na 11. Soki tokiti na 13 tozongi su na bakonzi. Mpo na Nkolo, mpo na Nkolo, botosaka bakonzi nyonso ya mokili. Boyoki? Bakonzi nyonso ya mokili, totosaka bango. Ezala mokonzi monene oyo aleki bango nyonso, to batambwisi ya mboka oyo ye atindaki mpo na kopesa etumbu na bato basalaki mabe mpe kokumisa baoyo basalaka malamu. Pamba te Nzambe alingi boye, bokokisa misala ya malamu mpo bokangisa minoko ya bazoba oyo bayebi eloko te. Aleluya! Botanga yango bino moko so na ndako. Pamba te Nzambe alingi boye, bokokisa misala ya malamu mpo tokangisa minoko ya bazoba oyo bayebi eloko te. Po oyo mutu bato oyo basalaka balobaka n'importe quoi. Nkolo azobenga bango bazoba, bayebi eloko te. Et c'est vrai. Po mokanda ya Nzambe eza clair. Eza ya minoko nyonso. Okotanga okososola yango. Tosukela na 13 na 16 bozali bato ya bosomi nzokande bosomi yango ekoki kopesa bino nzela te ya kosalaka mabe na koboma kobomba ya koboma boma kasi bomikomisa bawumbu ya Nzambe. Ya kobombamaka. Ozoyoka? Bozala bato ya bosomi, tozala bato ya bosomo, ya bosomi. Hein? Nzoka bosomi yango ekoki kopesa biso nzela te ya kosala mabe. Ntango oza moto ya bosembo, moto ya bosomi, moto ya malamu, jamais bosomi ekopesa yo nzela osala mabe ya kobombanaka bombanaka. Kasi Bomikomisa bawumbu na Nzambe. Tomikomisa bawumbu na Nzambe bandeko na nga. Bafinga biso, batyola biso. Tomikomisa bawumbu na Nzambe. Totosaka bato nyonso. Bolingaka bandeko na bino. Bobangaka Nzambe mpe botosaka mokonzi monene. Tolingana biso na biso. Tolinga bandeko na biso. Lelo oyo bandeko na biso baza na pasi. Mais bato bazomona yango te. Bato bazomona yango te. Po ye aza na ye bien. Oyebi te osala lisumu monene na miso na Nzambe na biso. Eza mawa na pasi. Eza mawa. Tozwi nanu Luc 20. Tolingi tosisa na biso. Ezalaka ya toli ya moke. Bandeko tozongaka kotanga Bible, tozwaka makomi na Bible, tososolaka yango. Tozala mayele, tososolaka. Na Luc 20, 20 balobi nini awa? Yango wana babandi kolanda ye na mayele mpe batindi bato mosusu oyo bamilakisaki lokola bato malamu mpo bameka kokweisa ye na maloba na ye moko. Bakoki kotindela yo bato, bato wana baye epai na yo, bamilakisi ke baza bato malamu, nzokande baye na mission. Toyebaka banani tozo vivre na bango. Wana ezalaki mpo na Nkolo Yesu. Batindaki ye bato mpo bameka bakwesa ye na maloba na ye moko, bongo bapesa ye na maboko ya Pilate. Tala, moto akosala mabe bobele ndeko na yo, bobele moto aza pembeni na yo. Tala eloko basalaki Nkolo Yesu, kaka maloba na ye baye. Yango toyebaka maloba tokoloba. Tolanda exemple ya Nkolo Yesu. Nzela totanga yango lisusu. 20. Yango wana babandi kolanda ye na mayele, babandi kolanda Nkolo na mayele, mpe batindi bato mosusu oyo bamilakisaki lokola bato malamu. Okomona moto ya malamu ayaka pembeni na yo gentillesse, nzoka batindi ye mission mpo bameka kokweisa ye na maloba na ye moko. Bongo bapesa ye na maboko ya Pilate, motambwisi ya region ya Judee. Bango batuni Yesu, Moteyi, toyebi ete makambo olobaka mpe oteyaka ezali solo. Otalaka bilongi ya bato te, kasi olakisaka solo nzela ya Nzambe. Yoka, lobela biso, mibeko na biso epesaka nzela ya kofuta mpako na mokonzi monene ya Rome to te? Yoka ba question bazali kotuna Nkolo. Kasi Yesu ayebaki mayele na bango ya mabe mpe alobi na bango, Est-ce que lelo toyebaka ke moto oyo azoya na mituna oyo azoya kotuna biso mituna ya piège bie azoya epai na ndenge ya bosolo? Toyebaka yango te. Soko moto aye epai no abandi koloba, yo mpe obandi kozongisa eyano na kanda nyonso na songisongi. Okende. Nkolo Yesu ayebaki mayele na bango ya mabe mpe alobi, Bolakisa ngai ebende moko ya mbongo. Asengi bango mbongo. Foto oyo mpe nkombo oyo bakoma awa eza ya nani? Bango bazongiseli ye, Ya mokonzi monene ya Roma. Bongo Yesu alobi na bango, Bopesa mokonzi monene ya Roma oyo ezali ya ye, mpe bopesa na Nzambe oyo ya ye. Yebaka ya Nzambe ekotikala ya Nzambe. Tosangisaka makambo te. Ba, bakokaki kokanga ye te mpo na maloba oyo awutaki koloba na miso ya bato. Nzokande, eyano na ye ekamwisaki kutu bango mpe bavandi nye. Mpo bango bakanisaki lokola aza mokolo, Yesu aloba te, bopesa nyonso epai ya Nzambe na biso. Abi te, oyo ya mokonzi kuna bopesa ye, oyo ya mokonzi bopesi, oyo ya nga mpe botiki, oyo ya mokonzi bopesa. Bopesi ya Nzambe ya Nzambe, oyo pe ya mokonzi eza ya ye, bosangisaka te. Alors reponse wana esukisaki bango mayele. Lelo tozokoka kosala yango, moto ayeli yo mpenza likambo be ya ndeko lobi ya nani, yo kutu okobakisa pilipili na mungwa. Kaka maloba wana ekokanga yo. Ale bake kuna balobi tala makambo alobaki boye otelimi soko mi ngai alobaki te mais olobaki lelo mpe ekomaka makambo kaka ya audio ozoloba boye mosusu oyebaki te safinaki amemi okowangani na wapi tozala mayele toyeba banani tozo vivre na bango tozwa mayele nkolo yesu atikela biso eza malamu mingi Tozwi nanu proverbe 24. Proverbe 24 21. Toujours bazolobela bokonzi. Mwana na ngai, tosaka Yawe mpe mokonzi ya mboka. Kozala esika moko te na ba oyo balingaka se kobongola makambo. Bazo loba ngo bien yango omoni ba mboka tozo souffrir to tosaka toujours ba konzi ya mboka. Bokonzi ewutaka na Nzambe. Nzambe nde mutu atiaka bango wana. Donc biso totosa bango pamba te etumbu ekoki koyela bango na mbala mbala moko. Ba oyo batosaka mikonzi ya leta te, yebaka ke etumbu ekoya kokweyelo mbala moko. Pe oyebi te pasi nini Yawe pe mokonzi ya mboka bakoki kotindela bango. Oyoki? Bazotia Yawe na mokonzi ya mboka. Donc mokonzi ya mboka aza na pouvoir nyonso ya kokangisa yo, ya kopesa yo punition mpo na nini monoko na yo ekendaki mopanzi. Otosi te. Donc tozala mayele, tozala mayele mwana na ngai, tosa Yawe mpe mokonzi ya mboka. Balobi bato mibale. Totika kotyola bakonzi ya mboka, totika kofinga bango, totika kosala ba dessin, bodesine mokonzi ya mboka, bozodesine. Tika biloko wana, bokonzi ewutaka na Nzambe. Na ngai ka natalisa bino ke bokonzi ewutaka na Nzambe. Soki omoni moto aza mokonzi, yebaka awuti, ewuti na Nzambe. Nzambe ye moko alingi ezala lolenge wana. Totosa bakonzi ya Nzambe. Toyeba kotosa Nzambe. Tolinga ye. Tosalela ye na bosolo nyonso. Mais bato ya mokili balingi boye te. Bazomona nde mokili na bango. Mokili ekomi ya bato ya bango, ya Nzambe te. Toyeba kotambola na limemia. Toyeba kotambola na limemia. Yango nde eleki nyonso. Nzambe apesa biso mayele, bososoli ezala mingi, toyebaka nani oyo tokotambola na ye, nani oyo tokozala na ye, nani azali wapi, awuti wapi. Bozalaki bana elongo, okoli, yebaka kopona ba camarades. Eza te po bozalaki bomwana kaka yango wana faut continuer te. Oyebi motema na ye te, oyebi motema moto te. Nzambe ayokela biso mawa pe apambola biso. Tokumisa Nzambe bato nyonso ya mokili. Mabele ebota susu malamu. Nzambe na biso abenisa biso. Ya solo Nzambe abenisa biso. Ebongi bato ya mokili nyonso batosa Nzambe. Ekozala malamu mingi soki tozongeli kotosa Nzambe. Toboyi ba posa ya mokili oyo eza nango na litomba moko te. Esika mosusu tokoki kobombama eyali te, eza bobele na Nzambe. Soki botangi Psaume 46, Nzambe azali esika tokoki kobombama. Asalisaka biso na ntango ya pasi. Yango wana tokoki kobanga te, ata mabele eningani, ata bangomba ekwei na kati ya ebale monene, ba ebale etii makelele mpe ebimisi fulufulu, ba mayi etomboki mpe eningisi bangomba. Boye toyeba kotia elikya na Nzambe, tobanga eloko te. Tozomona ndenge ba inondation ezoleka partout, mais bana na Nzambe bozala na kimia, po Nzambe ye moko alaki biso, ye moko alaki biso bolamu, akotika biso te. Loba ke yo olingi kotosa ye te, soki olingi kotosa ye te, ah wana eza yo, mais soki otosaka Nzambe, soki ye moko bolimbisi tokenda na psaume 2 hein, totala balobi na biso nini kuna na 6. Ah, ngai moko naponi moto na ngai azala mokonzi, natie ye na Sion, ngomba na ngai ya bosantu. Nzambe alobi ye moko moto aponaka bakonzi, ye moko aponi moto na ye. Sikoyo bino bokoboya mpo na nini? Bokofinga mpo na nini? Nzambe aza Nzambe malamu. Apesaka toli na moto nyonso mpo alingaki biso mingi. Yango atindaki kaka mwana na ye moko alikinda ya. Ateyi mpe bakonzi, Bino, bongo bino bakonzi ya, ya bikolo, bozala mayele. Bino bato minene ya mokili, boyoka toli. Bosalela Yawe, bolenga te, mpe bobanga ye, bondima na esengo mokonzi oyo ye apona. Ozoyoka? Bongo bino bakonzi ya bikolo, bozala mayele, bino bato minene ya mokili, boyoka toli. Bosalela Yawe, bolenga mpe bobanga ye. Bondima na esengo mokonzi oyo ye apona. Aleluya! Bapeti mingi na kama ba sete na makambo ya bakonzi. Totosa bango bokomona. Totika koya kofinga eza malamu te. Nzambe alobi akopesa etumbu na bato ya lolenge wana. Liloba ya Nzambe ekosaka te. Na 12 balobi, soki te ye akosilika, bongo bino bokokufa, mpo kanda na ye eyaka mbala moko. Esengo na bato oyo bamipesaka na Nzambe. Aleluya! Esengo na bino bato bomipesa na Nzambe. Ba service ya eglise ozangaka te. Olobi tika nasalela Nzambe na ngai. Tika nakende na nzela nateya moto songolo. Tika nakabela moto oyo. Po yango nde Nzambe asengi biso. Lelo tozomona bato bazoleka bazosenga ba aide mpo basunga bana me baoyo baza na bambongo bavandi na bandako bazoyoka na bango bazoseka. Bandeko na ngai, totanga liloba na Nzambe, tozonga na kati na Biblia. Vie eza kitoko soki obangaka Nzambe. Akosalisa yo tango nionso na likambo nionso ye aza pembeni wana mpo te asunga yo. Totika ba distraction ya pamba mokili eza nango ya biso te totika yango balobi te ke tobosana yango mpenza likambo likambo ezalaka na ntango na yango ndenge eklesias elobi likambo ya melelo ekoma likambo oyo ya nzoto Ah yango nde eleki. Natali ba feti ya ba mama awa. Malgre balati maputa mais tala ndenge balataki maputa yango. Makolo nyonso libanda. Tala modèle bazali kobina. Kobina ya salite. Respect eza te. Mais ba mama. Ba mama oyo Nkolo Yesu alingaka bango wana vraiment franchement. Ba mama. Hein? Zongisa film na sima. Tala ba mama kala ndenge bazalaki kolata tozalaki komona yango atie maputa ne mibale atie moko na se moko na likolo libaya na ye akangi na ye tala ye wana mwa talon na ye ya mokuse ezali okoki komona makolo ne libanda te me lelo te na soni na mawa obandi na makolo ti na motu oyoki mawa mama mokolo Ba age moko eza avance akosala makambo ya bana mike pona nini alingi kokola te ba mama tobanga nzambe tobanga nzambe totia nzambe na place na ye ye nde mokonzi na biso vraimen nazalaki na ngai na mingi te lelo nalingaki tosolola kaka mpona likambo oyo ezosala mpasi kofingaka bakonzi Respect eza te alors bokonzi ewutaka kaka na nzambe nzambe nde moto atiaka mata kita eza nde nzambe yango omoni bofinga bofinga eloko moko changement eza te mpo botosa liloba na nzambe te bolala na kimia na yesu nzambe aza mokonzi merci.